bana ya Congo Zaïre ezali sengo mingi ndenge boponi mokonzi na bino Félix Tshilombo Tshisekedi pour la deuxième fois. En tout cas, ezali fantastique, ezali bien. Surtout pour voter légalement. Pour la majorité des Congolais Zaïrois, Bolingi et Mingi, ezali bien. Alors, bino pendenge bozana, bozana makambo ya kosala. Ngana bokersi bino, makambo moko boko obo bokosala, pote bo sepela, na 5 ans o liso bopesie ya manda. Waliko yoka, ayoki, waliko yoka te, o simbi nzela, o sanze sit. Bote ba papa, ba mama, bande. Bote barando na barandone. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote bananike na ba bébé. Bote ba Sainte Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabombo. Ba papa, ba mama, ba jeune homme, bilenge, ba tunyoso ona mapono ami. Ba poni mokonzi mboka na ba oba ponite, boza bino nyoso ba Zaïrois. Ba Congolais ya Zaïre. Alors, likamba liboso bokoko sala, ndenge boponi ye bokomparaka ye na mutu te. Botala oyo nini koko vanse mboka, doko kompare elakisi, bokompare n'epoka kasavubu te, epoka mobutu te, epoka ya kabila te. Donc, bosala komparezo deja te. Wana ezali basembola mabe. Ata bozomo nango eya normal, mea basembola ya mabe. Musala obogosala yango moko eko kompare. Yango moko eko lakisa. Pe epok nepok ezana moderne nango. Epok ya president Tshisekedi ezali epok ya Kasavubu te. Na kanisa toyoka ni plas wana. Likambo mususu bokoko sala ndengeni. Bekol bazali kotonga. Population ezali ebele koleka bekol. Bamisala antuka ezali muke population eleke ebele. Na yango wana bapapa mususu na ba mama bota la malamu soke zali necessaire. Yoza na mbongo te, wane ekonomi te, ofute laka mwana na yo, ba klasa minene, enjula koko mamutu. Fotala, po mwana mususu, azana kapasite intelektuel na ye, ayeko la musala mo maboko, pe akoma na ngomu sika. Donc, orie oze la mwana a échoué na classe, to yo o échoué mwana selisi, o komo lo batala mwana nga bima ingénieur, musale zata teka abakart, a teka amai, a koma soki nini te. Eri yango yo kotala na bana na yo, yo papa ko yeba, mwana oya yebi ko bricole, aibo kreye biloko, akosa maka mosos. Donk, likamrena loba okomi bisikango. Ye longola ina kelasi, kote na maka mosos ayekola. Ata za muke, ata bisika keko yekola, balobie za muke, yolinga ayekola kaka. Situ tia ipipa ya mutu moko,
openza andimi alakisa ye. Eza moto moko te akomisa ye mwana musala. Yoke opeshe kuna pwa yekola. Yekuna tali te azana na muke. Chika na sukulisa kai bakopo. Na sukulisa kai biloko yo. Kaka nalache kombinezo. Aloba tumagumona kaka yekola kawa te. Mwana wake yekola pwa yeba. Po batu musoba alakisa kape batu biloko. Tangwa yambiyo boye. Amoni deja koza maye lo koko leka memi ye na musalango. Loko la poza muke. Loko la patali papa na yo. Loko la kote kuna mabenga ke gramet. Alor. Akoko cha mwana na yo. Na plasi moko. Awumela. Kwa yebe loko. Etange mwana wasa na kapasita kwa yeba musala. Na simwa. Na inani. Me ye akomi papa, akomo cha mwana na yo, kia kukola, orike yoke kuchikai. Yango foko pona disusu batu wana. Ezo kipende kote, ezo kipenani. Peta woke kukomisai, lobana mukolo esika makanisi na yo. Soka lingite atiki. Alo bandeko, soki nako loba bongo, na yebi na rezo. Gana meka musala maboko. Gloire à Dieu mutuana kuta bombele inga sekrete. Donc, na trou mwa, na koma yko panza monte la voiture na zongisi, na longoli ba pine na ba kremier na zongisi. Na tamu kepe, na panzi monte na zoloba. Karibilater koto e logo koto. Atabo zomu na nganingwa. Na zoloba na trou mwa. Donc, zana bana, bana kapasita kusala plis. Ke mutu ala kise musala. Alo bandeko, likambu ya mi bale ezali boi. Batu nyoso o bazana wa province, bazape na bezwe ya bino, setu batu baati na ba village. Batu baana posa na bino, batu mozana ba capital la province, tona capital mboka Kinshasa. Yo oyekoli musala atoza jene. Se to soko za jene eza trebye. Foko lukaka ko voyaje ko kende. Na mboka wano tala soko ezali malamu o installe kuna. Eza pona benefisa mboka bo landangayi. Yo zakana kisasa. Oyekola musala wa mekanisha munene. Mais au salaire pas moto lobiata tikana comme teka na ba carte kuna peso simba na gote ngamo upende na tedete voyager kende na kote mususu na Goma kende na Matadi kende na Lubumbashi kende na Kasai kuna pe ba mekanche bazandenge moko kende tala. Meke experience tayo. Okomi mutasi kukoko suwana batakuna. Zala sir okomu na likamoko difera. Parapori ya kisasa bisika yozali. Po tangu okokiko vanda kuna. Okokiko sale likambu. Yomo kope vina yoi sanze. Pe kuna diso lakisiba ninga mususu mayele. Ndenge moko oibo konsturi bandaku. Olingo sala likambu. Na Kinshasa ba konkera ba lebele. Alors, o deplase o kego visite. O banda musala kako olingo sala na Congo. E na Kinshasa ya construction. Oza metre maso soki nani. Kende pe pakuna. Kuna pe bazali. Men experience na yo oyesika. Soko mune ozwe sika, okokiko banda musala pekuna, pe uforme batu. Wana tuwezali kukontribuye na mboka tu dabori yo, olongwe na badifikirite, olongwe pe na plasa kutondi sa Kinshasa, orio chika musala oyo yeko loko magoteka bakarchi, bamega, chika banda bamega, bateka bamega, tuba papaya bamega. Yoza engineer porko koteka mai. Ko deplase wana esalaka bien.
sikodi kamusu za ndenge nini. Na ba village ya ndenge na ndenge okomona batumoko ba ye na minduki batomboka ba kimi baboki banda kuna bango ba yibi bango na ba loso na ba mafuta ndenge na tali na RTNC na YouTube ba memina ba mabaya bota la bino moko rebela ndenge ni na yibi na ba loso ba mafuta bilamba ba sapatu donc elakisi batu wana baza batu moko ya pasi bango pe baketonga ndako me bo mesela kokima ka bongo te boza na bamboka na ba village boluka bosa le fort boza laka na ba piège surtout bokoma na mandoki pona kozwa mandoki boko piège même bato bayaka na mandoki wana to bosombi po bino so bokomi na mandoki bato wana tango bayaka bayebi ke bino bwana mandoki te ba mesana pe kokende kobuka bandaku ya bato bazana mandoki te me tango bino bokomi na mandoki boyebi pe ndenga kobomba makana bazamba kolalaka mukolo mosolani na ndaku ba misoba la libanda ko surveiller ba village na bino na kanisa ekosunga bino makasi bokoka komibatela na batu wana babandoya na mandoki pamba te batu wana tango bakoya boyambi bango na mandoki bosala tenema bien ezate bobimisa masasi nyonso mbala moko bokadikile pe bien lisasi moko kaka e tuta penza moto akwei bango bakoyeba ke bepai bazokende turo mandoki ekomi bakoluka babombama pe bakima bino bolemba te pamba te nombre bango baoyo bakoki bakokweya bokozwa so mandoki na bango bokobomba bango mpo na mboka na bino don na village oyo bozali oyo bomesana kokima lokwa bolingi kotika village te bolingi bomibatela kobatela na bino saka kokima mokolo mosusu bokokima kote mosusu bazozela bino babomi bino yango wana soki bango bawanda okwesa bolinga te balokota moninga na bango to balokota mwandoki oyo akolokota bomamikie lisusu mpo mandoki na bango boza nango posa ntango bozozwa mandoki bobanga te ke o leta oyo bakonza mboka bakoya bakokontrole bandaku na bino batala mandoki te soki baye boluka bisika kobomba ango bobanga botorite te ata balobi na bino bosaka na mandoki te bobanga te mpo ntango bato wana bayaka bango bazalaka te pe kokozala pe lisusu boye nayebisa bino bato mosusu bayaka wana lokola bazoyiba bino na basaki ya fufu na baloso bakokozala kaka basoda ya bino botorite ya bino nzaleleki ngeleleleki baye koyiba bino baloso na bilamba mpo bango balata soki na kapital na Kinshasa bazali kosala bamarshe bapolisier basoda baza meme koyiba na bakwanga okomona mama kangi polisi ayibi kwanga boni boni kote bino bozali baya koyiba bino baloso na ndaku te bakoya koyiba bino bakobeta masasi bokanisake banguni ya baye to banani na yango bozala susu mayele kuna surtout bato bamboka nyonso bobanda ta na baflesh mpe boyeba ndenge akokengelaka mboka na bino mibali bozalaka na bitide ya kolalaka na bazamba na babilanga distance ya bandaku na bino bomibongisa na bien boyebaka ke oyo aza kuna moninga na nga soki likambo boyebi mpe ndenge bowanda osinyalaka kobeta sifle to kosala ndenge nini
toko ganga lokola ndeke to loko ganga lokola mbwa bino na bino bo yeba kabisika bozali pona bobo manate bo sala ntenema kitoko koleka basoda pona bobatelaka bamboka na bino munduki esaka katoza na munduki oke bombama okomi kalme te poko roboma mpe moto ya yo bosala yango bien eza nango facile bomibatela bino moko bozela te baya kobatela bino na bakonza mboka mpo ti lelo bakoka kobatela bino te bokufa lokola banyama nyonso oyo ezali mpo na kosunga 5e manda ya mokonza mboka likambo mosusu ezali atoka wana bango nde bakosala me bino bobosana te mosala ezali ebele ekotisaka mbongo eza kaka kozala na guvernema te to depute nasukisi awa botikala malamu echao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso à Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour tout ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na voza ni saote donc na koko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengyakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso à Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un boss. Na pesi d'abord bonjour tout ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na voza ni saote donc na koko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso à Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un boss. Na pesi d'abord bonjour tout ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na voza ni saote donc na koko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.